na Kasavu na Chikapa wala to azali na mwasi na liboso po to signaler bino pasteur bango azali na marié na mwasi ne maman chouchou babota bana misatu 4 si je me trompe pas na sima on a ensemble pas pasteur Coutinho parce que bango azali parmi pasteur pena basaka succès parce qu'il est loko ensemble tant azali pas pasteur Coutinho maman Nadine et à son âme o akufi maman Badeyo na merveille ni mo pe malakimia azali pe ser moko na armée de victoire et pas Coutinho bande ko bonde la pe kuna mazaki moi ni ma pasteur te azape na mo ba pire petit na ba basunga ka ba sela ka musala mana dit nazaki pire petit ya ma chouchou ba sema na église morale ma pasteur moi c'est mon musala parce que malem de télé maman muké géone maman Nadine wa uti ko kufa tiki biso pe à son âme. Parce que maman chouchou eza nani? Maman chouchou eza mwasi ya liboso ya pasteur Mangwakasa. Oh ya balaka. Siko donc maman Nadine wa kufi azalaki ba maman ba yaka kosunga ba maman pasteur na ndako. Oh mona moi papa pasteur bo ça l'église moi mais aza moi attaché na maman pasteur. Aroya kosunga moi misala mais ya ko simba te. Tu comprends peut-être vraiment ndenge salama pasteur ayo tombé amoureux ya maman Nadine. Oh là là. Bah comme il peut vivre en cachette. Allez tant qu'il ko s'éclater likambango comment il ko ma chouchou abambaka pasteur mango sa mutu te na mutu. Tant ma memi na pasteur Coutinho ba ko apprendre une nouvelle wana ba c'est peut-être ba senga qui est atika relation wala parce que yoza mosala nzambo zote ya batu si ba divorce si ekobo mais yo komo bimana muto au moins ne ma mettre ba semba pe na kati église. Mais dans la mouka na toko mo ba benganga yo de na merveille na mana dit na ma mère mine maman qui na mo pe na bi très bien parce que bango ça poignarder bango ba kufi bikamaroka moi numbi na ngai moto ya bomi 4 personnes a chubi mana dit na chubi deyo a chubi merveille a chubi ma mère mine atala makila na nzoto te so na kena wenzo na mukio na ponga biana nyonso na mona kai akoma koteya vie o ya soko passer na kati ya ndako na ba koma ko maltraiter so la ne posana bien oyo kama kamne sa lobaka koma ko maltraiter ko betailler ko la lisenzala. Voilà, bonjour Mbote Balandia, une télévision, Nombi TV, en tout cas un grand merci. La confiance au Bopé Sabiso, un grand merci partout dans le monde, et si les amis Bino, Nalinga Bino Mingi, merci pour l'attention à Bino, et surtout un grand merci à les téléspectateurs Nanga et surtout à abonnés, donc à Bokamatango. Je vous aime, merci à Emiline Zemba, tous les Pélé Ambeto, le Momi. Merci à Willy Mouché, Nico Damboka, un grand merci à toi. Merci à Trésor et Mwamba, c'est ton époque, nous vivons l'époque de Trésor et Mwamba. Et puis ça passe, c'était un partenaire officiel de Trésor et Mwamba. Et c'est un rafir à un grand merci à vous. Je suis avec une consoeur, la combo ya Géone. Combo na Géone, elle s'appelle chroniqueuse, le Kolanga, mais elle a côté politique. Donc, elle a vraiment côté politique, mais elle s'appelle comme parti sango. Je vous signale que tout ça à la carte palais du peuple sûrement va pour recevoir la décor au monument donc notre pays hein au mboka na biso mabele à Bangkok au mon paysage donc au makas na carte pince ya palais du peuple place tout ça la bino musala bino ba ibokinda mwakala. J'espère que vous aussi la musique aussi là dans mon esika les oies biso. J'espère que vous avez bien actualité ou les réseaux sociaux il y a pas pour abomi banana kombo makwaya là mangwangasa kombo on a zokoka ukanga ngote ya Johnny Chanel non comprendre te mangwakasa c'est ça kombo ya papa yango wana sikoyo biso tolingaka te ke balobi eza nini yango ndeko na biso azangi maloba te aza quand même mwana oyo bavandi na ye avenue moko bakangama mapango si je me trompe pas donc non ça vraiment commentaire mingité yango lelo toye ko lukaye poto solo la sujet ya likambango qu'est-ce qui se passe bo solo ezali nini ameka un peu ko expliquer biso e bandaki ndenge nini est-ce que papa wana aza innocent ou soit papa wana vraiment abomi parce que makila soki eza na maboko no ozaka na makila
Ce qui passe à la makila te innocence naie et koganga kaka. En tout cas, paix ya ba âme nyonso ya bandeko na biso o basili kotika biso vraiment na choc wana. En tout cas, milimo na bine pe manakinya, je profite aussi de présenter mes sincères condoléances à Isaac. En tout cas, paix à ton âme mon frère, je n'arrive pas. Paix à ton âme. Bato nyonso vraiment beaucoup feli. Bato nyonso bozota l'émission boana passe ici à bino bandeko Nzambi a assisté. Bonjour ma chérie. Bonjour, grâce Boni. Oui, en fait, les lots suivent. Vraiment. Le londe le lot. Souka. Siko yo lokola boza sope bokanga mapangui. Soki pe bozaka aveni mona papa Mangwakasa. Mangwakasa. Yo kanda lo bon bien pour yeba ni pesa. Jean-Pierre Mangwangasa. Voilà, Jean-Pierre Mangwakasa. Siko papa na biso wana komona ndenge bazofinga ye. Komona nde bato bazolakele mabe. Abomi. Finalement, biso to lingaka quand même place bosolo ezali toyeba. Po biso toza ba panzisango moko ya moi différent na ba o basala musala likolo to linga to lokota te. Yo za quand même mona ya kasavu umeli wana. Oyebi penza papa wana bien expliquer biso est-ce que papa wana maboko ne ezana makila to ezalokota. Vraiment, merci Mingi, na Balandia Numbi TV. Merci. Et merci na Balandia Nyonso Balandanga na Congo Lisanga. Vraiment, grâce Numbi, na moyo benga Mingi, aya mona zo boya koloba na bité le ko pe na la plénière, na ka plénière o la na pa di pepe to so na likambango. Dossier où il y a pasteur Mangwangasa et pe sa bato nyonso passe. Pasteur Mangwangasa za pasteur oyo nga penza na ebi très bien na sambela pe l'église na e à travers grande sœur na Mireille Joko pe à son âme yenda me manga penda l'église ayi pena za ngondimi ya pasteur Mangwangasa auparavant on va na pasteur Mangwangasa veni moko na kasavu na chikapa wala to za ino na mwasi na liboso pour te signaler bino pasteur Mangwangasa za ino marié na mwasi ne maman chouchou babota bana misatu 4 si je me trompe pas. Nasima, on a aussi ma pasteur Coutinho. Parce que on a parmi pasteur au pénal basaka succès parce qu'il est long quoi ensemble dans pas pasteur Coutinho. Na kit matinal wana na 4h du matin 5h matin sur ba telemi bozi la ba yoka mungonga pasteur Mangwangasa ça peut ma bote belé bikaka milimo belé bikaka à travers message n'était topé balosambo na bana ko sala. Après nasima ba yolonga monga vena so chika ba yoke na lokolama. Tomba comme na lokolama Maman Nadine, paix à son âme, ou à Koufi, maman Badeyo, na merveille, ni moi pe malakimia. Azaï PCR moko na armée de victoire et pas Coutinho, bandé ko bon de la paix kuna. Mazaki moi ni ma pasteur te, azape la mo ba pire petit na ba basunga kaye ba sala kaye musala. Ma Nadine azaki pire petit ya ma chouchou ba sala na église morale na pasteur, ma pasteur moi c'est mon musala baseki malembeto tele maman muke jeone. Maman Nadine, wa utuko kufa tiki biso pe à son âme. Parce que maman chouchou eza nani? Maman chouchou eza mwasi ya liboso ya pasteur Mangwangasa. Oh ya balaka. Siko donc maman Nadine wa kufi azalaki ba maman ba yaka kosunga ba maman pasteur na ndako. Oh mona moi pas pasteur bo ça l'église moi mais aza moi attaché na maman pasteur. OK. Aroya kosunga moi misala mais ya ko simba te. Tu comprends peut-être que mon ndenge salama pasteur ayo tombé amoureux ya maman Nadine. Oh là là. Ba komi pe ko vivre en cachette. Allez tant qui ko s'éclater likambango comment il ko ma chouchou abambaka pasteur Mangwangasa mutu te na mutu. Tant ma memi na pasteur Coutinho ba ko apprendre nouvelle wana ba sepete ba senga qui atika relation wana parce que yoza mosala nzambo zote ya batu si on ba divorce si ekobo mais yo komo bimana muto au moins ne ba mettre ba semba pe na kati église et aussi baté pasteur Mangwangasa car moi ko bendana après ce qui est suspension la siba repese suspension wana pasteur Mangwangasa boya ki na suspension nde ko bima armée de victoire eko sa l'église na ye ensemble so na bo sanité bo sanité comme église nde eko sa l'église na ye ba okabwana moi cinéma chouchou ayo ko zama na dit babala na kapenza abala ka penza la ti alliance mana dit na zaina bana ne oyaki na bona libala na merveille na de wana gracias ababoti na papa Mangwangasa te bango mibale merveille deyo bana na ye na bango na libala parce que bango sazo bango mukie voir même bana kombo ya Mangwangasa baba kombo ba papa bango te ayi ko zo mo ba komi ndako moko ti ma chouchou pa yo kende ne sikane na bana ba ko vendre mesimba kite Lydia tutanga ne pe na monseigneur moki mo pa ko kende ngemba. OK
aye ko simba te bana bazonga papa ma bango basali boy ba souffrir ma chouchou na bana na yewana allez bon ba vandi ya boko li bana ba yena mala dit babota bana misatu 2 filles na garçon moko Eliel ya liboso so na bosante Manassé na bosani moko mususu wana 2 filles na garçon moko ba ko vanda bas ensemble parce que mongo so wana ba une église na louose wana ka en face na Inde 3 sima kana Inde 3 ko azali pe na bato ebele ba serona parce que mongo ça zaki na succès pende loko nzambe bato ebele balongwaki na Kutino bayaki koya na kati epa ya mangwanga satema baomonaka malamu te pasteur kotambola mabe nde bato bomoki parce mongo ça zali suna bato te mais kokoma likambo ya liwa oyo ndenge bato bakufi bosaki biso mpe pasi na lali na ntongo babisinga mpo badeyo nayebi bango très bien deyo na merveille baza baleki par rapport na ngai ntongo nga banokende église na ndenge komona bango ale bayaki kofutela mpe na veni na biso na oncle na bango na chikapa wana nayebi bango mais nalamuki kaka na ntongo moko babenga ngai oyo deyo na merveille na maa na di na ma mère mine mama leki na bango mpe nayebi très bien parce que bango sa poignarde bango bakufi likambo kokamwa numbi na ngai moto ya bomi 4 personnes achubi mana di na chubi deyo achubi merveille achubi ma mère mine atala makila na nzoto te parce que bango sa kaka elambo alataki complet na rouge akoma kolata air nyonso parce que baofanaka na nsima na bisika tokomaka matonge bango baa na mateba so nake na wenzi wana moke wana mponga bi wana air nyonso namonaka ye akoma koteya vie oyo aza kopase nango na kati ya ndako na ye bakoma komaltraite so olanda prosana bien oyoka makambo nyonso alobaka bakoma komaltraite kobeta ye kolalisa nzala voire même yo papa baobeto ndenge nini tosolana mwa moke malembe esika wana bakobeta ye ndenge nini papa waza papa za responsable na kati ya ndako siko bato banda obete banani ye mama na di nango parce que mongo sa ndenge azalaki wana azalaki na mwa bambongo na ye okay parce que mongo sa to moni so tel bato mingi baleli bazwani mongo baleli bayeberta baleli babi parce que mongo sa kondi bwepwani parce que mongo sa so tie photo na kala na lelo mwa pembele mo nzoto ne taba bijou bambongo wana za nango suste o comprendre mana di na koma mwa ko polé na deyo na merveille bakoma mwa ko épauler o comprendre papa za sula mbongo te ye moko a témoigner so que biso to kosi to so ko inventer bi mo stanga ko mo zo ba makangu akoma zo ba makangu valeur mobale za sute pour za sula mbongo te okay voir même bakangela toilette salle de bain suba bolimbisa ngai asara suba besoin na kumata comme ça na wese ya wenzi oh là là talikam muto aboko libino bato surtout wana pona nini bafuti ye mabe bongo yango nde likambo na bango malamu papa pasteur mangwanga sa bato bayebi soki otambisa micro na kasavu bokiti nango na kanda na lokola mana shaba pe biso il était un bon papa pour le merveille aider yo voir même bana na ba ne ko négliger ba mi merveille ba ofutela parce que moi si na yo liboso machou na yebi baza ba ndeko na ba voisine na biso babula na yebi très bien nana bula pe ya sonam na yebi bango très bien mona soki bomoni machou nenga zala kolata ba super na ba bijoux so moni lelo oseka omoni leko mo liboma moko oyoka na mawa omona grâce pasteur azali na ba ozwi moi si sikoyo bana pe bakomi ko épauler ye pe moi ça komi comment ko ça moi nini basi mususu ozana wana makasi to sani o maltraiter ka mobile na yo yango comme bon ye moka témoigner yango liboso ya ba avocat bibana na bakoma ko betanga ko babasi so omoni na wenjana mukie premier jour tonto yaki batu kolele bakeba kufi mama moka ndote ka mafuta mbila mama na bia zui nde bakufi ba famille mabe ba nyokoli pasteur ba tomboli ba beta mama na mais lelo ba kompesa mama la raison so tambusi micro na wenjana la oyoka boye bisao pasteur akoma ki négliger ka complet rouge na ka yango akoma kolata soko le kananzira te abande ko bongo mutema ngai na bokola bana mwasi na ngai lelo bakoma ko betanga bakoma ko finga nga bakoma ko traiter nga de n'importe quoi omoni yango ana likambo to boite ko bomeza mabe deyo merveille ba kufina en fleur d'âge bazaki na ba ambition bela au sala maman Nadine mais mon a comme si 50 ans te omoni nzoto ezaki na openza makasi eza makasi lelo babi parce que mongo sa bomi ko to na pe na omona ngo nga pona nga na yo penza lokwa ovandaki na ye oyebaki comportement na ye oyebaki obi bande ko nyokola ye bande ko kange banda tant mususu kanda wana te nde bakoma ko maltraiter ye azangi eloko sala bi bon lokwa tant musu bato bazo maltraiter nga na sanini na bomaka bango histoire esi eloro te
parce que ekoki pe ko arriver mutu kanda akomi na suka abibo ezala nango zonyokola ngana sani nina boma bango ezala nango grâce nanga ezala nango mais parce que mango sa bomité ngala tokofana nde tofana na ba jeune la ndeko cameraman so na chubi ya na chubi obo makile sotaka ekozonga ta na mutu ekozonga ta la makulu parce que mango sa tiba ki okangi na sendo ata makila moko te na maboko mais babi ba mona makila ne lamba et le côté ya parce que mango sa ba kumbie quand il lamba dans la terre ya rouge wana ba kene na parquet témoigner po biso tozala ki te ba témoigner balobi ba mona ki na makila et le côté ba témoigner biso to tiba yene na parquet ezaki dimanche ba yene na parquet lundi ba memie na terrain et si ka ba sambisa maman makila ngo ezaki ya wapi kaka braka sekuta senga lobi sili omoni so ba azina makila na nzoto ndeba anda wanga ndeba ndeko lo bakeza ite na bomi ba jiji ba ngaba ba papa eta makila za nesika bo tellement batukutu ba regretter ba pe point bo sambisa mutu na kilote bona braka mais comment na solo ebimi penza na kati ya ndaku na ye na ebite so ebi confrère moko alendele asalaki émission na mwana ya papa wana a expliqué bien mwana lobi amoni tangu azochuba non mona belle c'est wana za bana Jelia ini wana za bana parce que mangwa bino batu bovanda na bango bino nde batu boyeba bo témoigner soki mwana wana mwana wana po mwana na lobi amoni nde papa na bango azobo omoni premier jour to yaka mwana liboso babota na maana dine lien hein azolo ba papa nanga bomité ay papa bomité batutu ba jeune garçon mo bayebo lande bakanga ba coacher na ndako mwana na lingala bandalo bakayango wana eloko bando tala deyo merveille bando futela bana na minerve parce que ngwa saza esu melo côté ay ba ketata nenda bomi ale asanya côté la sous papa na ene ebitele msu bolingwa papa ngo parce que ngwa sa o témoigner lo ba ke mutabomi eza major yo ka batu ko loba batu bango mo bavandaka mwana ye mo bavanda na kati ya ndako wana grâce na ngai omoni procès o ke na ngombangu procès kuta caméra ya 100 jours mutayiba mbongo à l'état mais lelo ka ba to okende nango kaka malgré ba renvoyer le 15 ans bazong ba fongo la dossier mais mutabomi batu misatu mort d'homme bosambisa mukolo moko pe juge azo sanoki bosanoki noki buto ekoto tokanga milimo batekei procès no bosambisa ka mukolo moko bakati procès lundi allez mukoni mardi de ya kufilo bananga baba c'est sous 20 ans pesa 40 ans batu misat bakufi ba même il est là dans l'hôpital comme le quoi Tokyo le makambo le quoi ndeti yete malgré la muki mon dossier oyo to senga la PGR criminel à kotaki to senga la PGR abimi na ye poto ko monite maman to ba pandisango to ba tamibe côté to landa ba procès to landa ya caméra ata mona nguba obeto lisola pour ça caméra to utu ko landa procès ya ba musulman ma procès ces arçons la tangi muta ngaite nazo mbongo pas grâce ba ko interpeller grâce grâce pe so gaye ba bieza ngaite za mutu kingande ba ko interpeller parce que on ça chaque fois dans ce mandat tanga kombo ya nani ya major pourquoi pas interpeller major major nako oyo parce que on ça maneko tanga ye muta bomaki o akomaki makangu ya mwasi na ye maana dine pourquoi pas interpeller major wala pourquoi pas moi te yonto lobi ke makambo ke yonto senga la procureur ba mekana ko fungola dossier to ye ba moi dossier so ba meka fungola ngo grâce na to za ba te bele ba okangama mama mi nzamba sungi ala muki alo baka bosembo mama leki alo baka bosembo alo baka bosembo mais soki ezali ki okosa na obuka lokuta ngapona na mona parce que mama ça za innocent pona ngai c'est longa muto au finga lo ba loba bo me ko ça un peu banalise to kendi to komine sika wana eloko epesa babi mainga na pe pamba te to boite mwana ya papa ngo ye mo propre bimi penza na télévision à lobby donc quelque part bana ba komi manipuler pour le manipuler par rapport à qui butu wana mwana na moni ba famille mama ba ko manipuler bango butu wana mwana zubiloko ake ko tikela papa mama ba zubiloko ba bwaki wala papa sana na parquet bazu biloko babwaki na mis na munoka parce que mongo sa bingala ko manadi nteya to mona parce que mongo sa affection zaki na bana wana ya yemo kuta sundolaki na mwasi na ye kasi yango nazo malgré ba affection wana bolingo wana yango bafuti na bango ye na monene mabe yango monta musukanda na bina bomaka bango oso mona te quelque part comme sukanda ila na ko lobaki parce que mangwanga sa bomi pona ngana boya na ngango
pona toto ba film toto ba film ba X ba film c'est ba commando mona commanda a bomita mutu beto moni makina na mabongo makina mangosa apangisa ki bazaki wa babitanga tonka sena ne salami yego tu mapasi mangosa abaki ni mwana na kana kina katanga tonga sena na nyoso salima na kena kasavubu na ki osama ba enquête batabi mama to lo baté géant mais ndeza na babi major aza okangama mutatinde major bomana mwasi na leki grade aso colonel zu aso ki pepo nini po mala dina ko mala mobile ne mama to zali a omona nde ba secret bima ba secret ko ma passer man o pesa raison bi jono zena ozaki na raison ata ba bia bomi l'homme sous ba mettre ba 2 personnes 3 personnes ba no ba sali atone ya makasi nyango za pourquoi bomi 4 personnes 3 personnes atubi ba oni sombeli makasi nya ko manamo makasi nini vraiment eza pas en tout cas je sais que la procureure justice penza et ça la dossier ba pasteur peut abandonner pasteur mangwanga ça on dirait ça qui a batouté attaque kwa saki ekobo attaque kwa saki mabe na ngamba bukutino il fallait pas botiki muninga la bino tomoni ba avocat matodi na maître Joël qui ko sambela et la maître Patrick Tinda ba pasteur bo pesi pa mu kongo na ndeko na bino vraiment ngo soni na sombo babo kota pona babo ibuzobati ezaka pasi grâce na ngai ezaka pasi dossier otomona ngo eza clarté ba meka na ko zongisa o mona beto be bokanga ba kene dossier mbangu parce que mongo ça akomaki négligé na libota na ye ko beta ye ko finga ye parce que mongo ça tangisi balana merveille za gradué Deyo gracias malgré que mon balo yengelo na zo diplôme na ye mais bana ne mo kuta bana ko s'occuper na bango te siko maman liboso kombo na ni mama chouchou siko mama chouchou na kata makambo yo baluki peta mama chouchou te mama chouchou pa mona ni te baluka mama chouchou na ndeni mama chouchou kenda na kanda wana mobali talaka liso mobala boyo asundolo na bana alingeli combien d'années banda baboya na mama chouchou 19 ans zela et vous meliko parce que bango ça zo ba deo na ba 2 ans parce que mango ça tombe azaki na machouchou wana biso to na ba mikie to ba mikie et où meni maman histoire ya divorce ba me balé et ko ça ta ba 20 ans passé oh là là et où meli maman eza passe histoire oyo ba mekana ko bandela nana ba mekana bandela na dossier to ta non soki réellement mangonga ça bomaki to bomaki na batu be yete na bomaki et puis ba kitape quand même na quartier pour batu pe ba ya roté maman ko tambusa micro no manqué batu ba bwana moko loba bazo banga ko tambusa micro ata na wenza mukie saka le so so maman mafute maman pesa solo ba oyebisa yo to zana ba ndingo ba journaliste tonton moto saki na interview na kata lopango na mate ba bandi ko loba moi so na leka kindumba boy na boy ba telemeli abino bolingo loba na bomba na loba nde ozo ma motema nga bande ko mola to bito yeux to bineti na venu mususu elandi na viste nda banzolo abi mama mususu ezaka ya loba te babi major comme ko lana tina kata ndako ya mbeto na bomba ya mwasi na mobile kwa nini vraiment makambo za makambo bateza makambo passe makambo soni batu bakei donc azaye moko na mutoko parce que bango ça na de ana Kinshasa ana famille famille mo bana est autaki akima ki guerre ndenga yaki akomaka shege akomi koteka na boutique ya mama boutique ya mama ba machouchou bazaki na moi famille moi bozui ti loko eloko nzambe za kati na ye eloko nzambe soza kati no mama ebo mama tete e obima parce que mongo ça parce que continue plutôt aye kozwaye ti ne bobaki mangwanga so boyebilelo mingi baota na poto bango na bango sa baolela et parce que mongo so to yebaki yeyo ata joani mo boyebisinga le boka na musika ngena témoigner ya moto le bito zo apinza ndeko na biso jeune kwa meka témoigner le biso likambu ya somo opena ya pasi en tout cas auto tchango lokwa na première partie en tout cas oza vraiment première partie tozela nan ba juge basala musala ba bandela lisusu ko sambisa ndeko na biso ba fongola lisusu dossier yo en tout cas ba interpeller pe batu o ba koza quand même na témoignage ya roloba propos ya dossier en tout cas merci ndeko jeune éviter so kozala quand même un message ya repesa pour vraiment to komi na biso ko chité oui vraiment to komi na biso na suka so ba to mingi ba olanda ngai ba omona ke na beti ba mabaku ezaka opinion na ngana opinion na we parce que mingi ba ko loba ba okanga munoko
baokanga munoko nga nalobi parce que nayebi histoire wana bien nayebi famille na très bien hein nayebi parce que bango sa ko mabana wana te na mwasi na ite ndenga linga bana wana malgré bana wana na mwasi babalukela ke na sima mais malgré bolingo ya zaki nango pona bango banga bonge salema te vraiment ils a parti ba pasteur hein que ça ba ya RC Dodo Kamba et quand on compte dans makambo pasteur continue ma mère mi mais ataka saki ma sonya za mwana libé mwana saki ma bebo boaka ke le mo me kana okota parce que monga ça la muto okota la te ah mongo ezate ane lokote ndenga zaki liboso azasu ya lelo tane lokote vraiment ezaka pas histoire zambasu. Vraiment, Nzamba Sunga, en tout cas, j'espère que Boyoki n'a pas de son de Konabiso, j'ai expliqué Biso Penza, malembe, j'espère que tout ce solipé koye ba but y a likambango, mais dans le but de la première partie, ce qui va fongoli les sous dossier autre aux angate koya ko yambaye les sous à me camper sous koye bisa biso ndenge ezoki. En tout cas, merci na bato bolandi biso, vous partagez émission, en tout cas ba commentaire ya malam, en tout cas bo déranger yete à l'obika juste bo solo parce que Bible la vérité c'est une puissance qui libère. Ils ont juste vérité. Ceux qui ont le kuta et engagé kakaye. Mais ceux qui ont solo, nous avons bien biso azwa kaka lokumu. En tout cas, un grand merci na bat balinganga, na libota nanga mobimba, ba fan nanga partout dans le monde. On a PCB nous merci. Restez toujours branchés na NTV ou eza ya bino chaîne en télévision. Bye bye.